Bonsoir, bonsoir peuple de Dieu, bonsoir. Shalom bana nzambe, shalom. Naye pona kopesa lisusu témoignage pona peuple nzambe. Bana nzambe, nakomisi nzambe pe na pamboli nzambe. Merci papa, merci nzambe na ndenge opesi nga lisusu makasi papa mpona koya kotémoigne kombo na yo, mpona koya kopesa message oyo epai ya bana na yo nzambe na lola. Papa nasengi présence na Molimo Santo ekamba témoignage oyo. Nzambe papa pambola maloba oyo, maloba euti epai na yo, loboko na yo nzambe ebatela. Molimo Santo papa etambusa programme oyo Seigneur, bomba ngo papa na makila na yo, batela mpe baoyo kolanda témoignage oyo, pambola Seigneur, bomba bango na makila na bango, na makila na yo papa, protège bango Seigneur. Papa pambola na mokili mobimba na 4 coins, oyo baza maladi papa, pesa bango ba guérison, bomba bango na makila na yo, bomba bandako na bango na makila na yo. Papa na pesi papa peuple na yo nzambe na maboko na yo Seigneur. Oyo baza faible, baza maladi nzambe, obikisa bango, pesa bango mpe makasi. Nzambe pesa kimia na kati ya bandako na biso, batela biso papa na pesi nyonso na maboko na yo. Pambola papa liloba oyo edefie peuple na yo, pambola ngo eleka malamu na kombo na Yesu Kristo de Nazareth, amen. Bana nzambe na ye mpona kopesa témoignage. Témoignage ezalaki semaine passée. Bino boko boyebi ke nabandaki koumela koya liboso mpona koya kotémoigner. Ezalaki tina parce que nazwaki attaque oyo nazwaki ezalaki vision, ezalaki ye moko Satan ayaki koatake nga parce que na ntango toyaka kopesa maloba nzambe, na ntango toyaka kotémoigne kombo ya Seigneur Jésus-Christ, mingi basepelaka te. Na ntango mpe topesaka message oyo nzambe apesaka biso mpona oyo basalelaka Satan, basepelaka te. Alors yango bana nzambe na ye mpona koya kopesa lisusu message parce que semaine 2 semaines nazwaki vision. Na vision nazwaki Satan ayaki kobundisa nga. Namoni na vision ezalaki nyoka moko, ezalaki nayebaki te eza nyoka, ezalaki visible moko, eloko moko ya visible, ezalaki ya mulai eloko moko ya visible mulai, mais ezalaki visible. Alors eloko nasalaki na makasi oyo nazalaki nango ya Molimo Santo, nazwi eloko wana on dirait nakataki ye, nabetaki ye na vision kaka namonaki, nabetaki ye na likolo, temaki ezalaki mulai, ezalaki visible, nabetaki ye na likolo. Après namoni après liboso na nga mutu moko ayaki pe liboso na nga mpona aya kobatela nga, parce que wana na ntango natie loboko eloko wana visible wana etouchaki. Mais après mutu moko ya spirituel ayaki mpona aya kobatela nga, parce que namonaki ye na visible, namonaki
mutu moko me bato bandimelaka ye me namoni papa Simon ayaki kobatela nga na vision wana. Après wana na Seigneur alakisi nga lisusu ke pasteur moko nayebi ete pasteur wana asimbi nyoka wana namonaki nyoka wana ekatanaki mutu azotambusa yango na église na ye. Nyoka wana azotambusa yango na église na ye. Église na ye ezalaki ya kotonda. Nyoka wana mutu ekatanaki azangaki mutu nyoka wana. Alors après Seigneur alakisi nga ke ezalaki combat entre ya ba pasteur. Combat ezalaki entre ba pasteur. Alakisa nga lisusu ba pasteur mibale ba pasteur mibale mais nayebi bango pete. Nayebi bango te. Alors après na banda pe wana na bandaki kobela nazalaki vraiment na tante pona koya kosala mosala nzambe mais na liboso ya nini nazalaki na tante pona koya na réseaux sociaux pona ko toujours na bandaki kobondela na ndako. Na bandaki kobondela na ndako toujours nazwaki ba visitation ya Seigneur. Seigneur bandaki koya ko visiter nga tout le temps. Pona koya kobatela nga kopesa nga makasi. Après semaine o kaka mwana na nga ayebisi nga mpo nga navandaki na kiti avant mwana na nga ayebisa nga navandaki na kiti na salon navandi boye na mobali na nga tozosolola mobali na nga mpe avandaki tozosolola sikoyo ntango navandi namoni neti bazoya ko remplir na sentir neti bazoya ko remplir na. Après là ntango na senti ke bazoko remplir na nazalaki concentré. Après ntango ezwaki mpenza bata ebele bazoko remplir na na Molimo Santo. Après ntango sikoyo wana mobali na nga azosola na nga me ngai nakomaki kaka nazalaki concentré mpo babandaki ko remplir nga. Après wana ntango esili nasengi merci Seigneur Jésus. Nasengi merci Seigneur Jésus Christ. Après nayebisi mobali na webi ko ndenge toza boye navandi kaka na kiti boye bayaki ko remplir nga mobali na nga alobi nazosola na yo nzoko ozoyoka nga te. Mbala moko ntango sikoyo même pas 5 minutes nazwaki vertige nalobi fale nalala. Nazwaki vertige nalobi fale nalala nayebisi mobali na nga fale nalala nazoka bien te. Après nalali na kiti nasengi. Après nazwi bakisi nameli bakisi nalali. Après wana mwana na nga après na lendemain mwana na nga benga ayebisi mama namoni ke bapoisonaki yo batiaki yo poison mpona babebisa yo batiaki yo poison mpona babebisa yo mais Seigneur ayaki deja kosala service alongoli poison nyonso. Nalobi awi ya nasantaki yango lobi mpo namonaki Molimo Santo namonaki présence ya Nzambe eyaki ko remplir na. Après nazokaki bien te ti lelo kutu nazosentir bien te. Nzoka nazalaki poisonné. Alors na mabondeli na nga avant namona likambo wana semaine wana kuna na mabondeli na nga ezalaki kaka ke Seigneur yaka kopige poison nyonso eza na nzoto na nga. Makila na yo eya détruire poison oyo eza na kati na nzoto na nga. Mais nayebaki te ke nazalaki poisonné ya molimo.
Alors yango bana nzambe naye koyebisa peuple de Dieu vraiment misala tosalaka Satan alingaka te tosalela nzambe. Satan alingaka te to dévoiler ba secret na ye. Alors yango esengeli il fallait vraiment que bana nzambe tozalaka prêt na mabondeli, tozalaka prêt pona kosala mosala nzambe parce que biso toza ba soda ya nzambe. Na tango toza ba soda ya nzambe yango esengeli il fallait tozalaka prêt, tozalaka ya kotonda bana molimo santo. Parce que na moment wana soki nazalaki ya prêté de balingaki babumanga mais eloko wana ya visible ezalaki géant mulai, eloko moko visible ezalaki mulai nayebaki te ke soki ezalaki nini mais ezalaki attaque moko mais tango sikoyo loboko na nga tango loboko na nga tango beti eloko wana neti nazalaki na pouvoir pona kokata motu ya eloko wana. Bible elobi ke Seigneur Jésus-Christ alobaki je vous donnerai le pouvoir pour craser les serpents. Je vous donnerai le pouvoir. Tant totanga na mukanda oya ya nini na pisome. Tant totanga na pisome 91. Na pisome 91 natanga ta kaka nini page moko pour la témoignage. En 91 awa ekolobake awelo ekoloba car il ordonna elobi ke aucun malheureux ne t'arrivera, aucun flot ne approchera de ta tente, quand il ordonna à ses anges de te garder dans toutes tes voies. De toutes tes voies, il te portera sous les mains de peur qui ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sous les lions et sur la spique. Tu frôleras les lions et les dragons. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai et je le protégerai. Je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, je le glorifierai. Je le rencenserai de longs jours. Je le ferai voir mon salut. Bien-aimé. Mukanda elobi ke Seigneur Jésus a fait sa vie son pouvoir pona pouvoir pona après sa vie son pouvoir pona marcher sur les lions et sur la spique. Après sa vie sur les dragons. Après sa vie sur dragon ezana lié moko Satan. Ye serpent, ye mpe aza Satan. Ayende dragon. Alors yango Nzambe a pesa biso pouvoir pona ko craser, pouvoir pona ko détruire Satan. Alors yango bana Nzambe to bangaka Satan te. Azana pouvoir moko te bien-aimé. Alors Nzambe a pesa linga makasi. Yango faut tozalaka prêt. Soko oza prêté na moment wana ye moko akokosala mabe me ngai nakataki ye motu bapaster wana asimbaki nyoka na église na ye azolakisa nyoka na église na ye ke tala nyoka ndenge basali bakati ye motu église na ezalaki plein ti libanda azolakisa serpent wana oyo kaka bato église wana bango bato batakaka biso kopoisonner na ndenge na ndenge esprit yango bien-aimé Nzambe azali faut to continuer kosalela Seigneur Jésus-Christ aza malamu mingi. Seigneur Jésus-Christ aza malamu ye moto abatelaka bien-aimé soki ezalaki ye te soki ezalaki Seigneur Jésus-Christ te elingaki ezala ndenge nini yango eza malamu pona kosalela ye. Eza malamu mingi pona kosalela Seigneur Jésus-Christ. Aza Nzambe.
azana pouvoir bien aimé. Vraiment aza malamu Seigneur Jésus-Christ. Ce qui ezalaki yete, ndenge na suka ndenge nini. Yango faut tobondelaka mingi. Il faut kobondela kozaka na présence ya kotondama na Molimo Santo. Présence Nzambe fallait etondama na kati na biso. Bien aimé. Akanisaki ke akosukisanga pona nini pona ko dévoiler la secret. Pona ko dévoiler ko pesa ba message o Nzambe apesaka. Na kanda alors bazoya ko bundisa. Alors yango bana Nzambe tobanga eloko moko te. Biso tobanga te parce que toyebi ke Nzambe azali. Toyebi ke azali. Sa Nzambe toza eloko moko te. Yango esengeli fallait kozalaka ya kotondama na Molimo Santo. Kotondama na Molimo Santo kozala na présence ya Nzambe. Ezandimi mokaka ntango Seigneur Jésus-Christ bayaki komeka ye na Satan. Mais ntango azalaki na gêne, na kata gêne. Ntango azalaki na gêne, azogêne. Bamekaki Seigneur Jésus-Christ. Seigneur Jésus-Christ, ye moko alobaki, celui qui vit à moi. Oyo akotambola na Seigneur Jésus-Christ. Akozala lokola ye. Akozala pouvoir. Bien aimé. Nous avons du pouvoir en Jésus-Christ. Yango tobanga eloko moko te. Tobanga eloko moko te. Aza Nzambe. Vraiment. Seigneur Jésus-Christ. Azana ba ange na ye oyo atindaka mpona koya ko atindaka ba ange na ye ndenge totanaki. Ye akotinda ba ange mpona baya kobundela biso, baya kokampe entour, baya kokampe, baya kobatela biso. Atindaka ba ange, bienvenue. Seigneur Jésus que atindaka ba ange. Soki Nzambe te. Soki ye te bien aimé. Yango fo tokangama na Nzambe. Tosalela ye, tokangama na Nzambe. Aza malamu. Aza malamu. Il nous a donné un pouvoir. Apesa biso makasi. Pona kobunda na Satan. Bien aimé. Soki totali na mukando ya Matthieu, pardon. Excusez-moi. Soki totali na mukando ya Matthieu chapitre 4. Alors Jésus fut amené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, il a faim. Le tentateur Satan approchant de lui. Si tu es fils de Dieu, pardon, si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. Jésus répondait, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toutes paroles qui sortent de la bouche de Dieu. Le diable l'y transporta dans la ville sainte. Il le plaça sous les hautes du temple. Il lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il donnera les ordres à ses anges à ton sujet. Il t'y portera sous les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Jésus lui dit, il est aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Le diable les transporta encore sur les montagnes très élevées. Lui montra tout le royaume du monde et leur gloire. Il lui dit, je te donnerai toutes ces choses si tu prosternes et m'adorant.
Jésus lui dit, retire-toi, Satan, car il était écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu lui serviras lui seul. Alors le diable le laissait et voici les anges viront auprès de Jésus, ils le serviront. Bien-aimé, yango oyo ekomama na mukanda. Seigneur Jésus-Christ, après 40 jours de jeûne, na montagne, azalaki na nzala. Après, bayaki komeka ye pa Satan. Bameki pa Satan, po ayebaki ke Seigneur Jésus-Christ azalaki faible, na kati ya jeûne, azalaki na nzala. Yango bien-aimé, tant Satan ayebisi Seigneur Jésus-Christ, soki oza mwana Nzambe, komisa libanga oyo ekoma lipa. Komisa libanga oyo lipa. Seigneur Jésus-Christ alobi mutu avanda kaka na lipa te. Après ameme lisusu ayebisi lisusu ke soki oza mwana Nzambe omibwaka na se, ameme lisu na montagne. Soki oza mwana Nzambe omibwaka na se. Ya alobi Seigneur Jésus-Christ Nzambe na ngai, il était écrit ke mutu oyo akoki konini kaka ba ange, akoki kotinda ba ange pona bamibwaka libanda. Yango bien-aimé, Nzambe ye moko moto apambolaka, ye moto apesaka puissance ya Molimo Santo. Après ayebise lisusu, soki oza mwana Nzambe, Seigneur Jésus-Christ alobi, l'homme ne vivra pas dans le pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Mwana Nzambe avivraka na maloba oyo ya Nzambe oyo ebimaka na monoko. Oyo eza Molimo Santo, eza liloba Nzambe oyo ebimaka na monoko. Mwana Nzambe avivraka na biloko ya kolia te. Des fois eyelaka biso mosusu ozosala jeûne, mosusu obosani na yo mpe ozolia na yo te, ozolia retard, bien-aimé, parce que oza kotonda na Molimo Santo. Yango Seigneur Jésus-Christ alobaki eza maloba mpe ezalaka na kati ya mwana Nzambe, eza kolia te, eza lipa te. Yango peuple de Dieu, faut tozalaka toujours ya kotondama na Molimo Santo. Tant tozala kotonda na Molimo Santo, yango nde après bataki nyonso oyo koyela biso, tozala na makasi mpona combattre mongunia, tozala makasi mpona kopesa ba réponse epa monguna, parce que des fois pe ye pe Satan ayaka komeka, mona aye lokola Nzambe, mais eza ye te. Alors Seigneur Jésus ye moko, tant oza ya kotonda na Molimo Santo, yo moko kopesa ba mauvais réponse epai na ye, epai ya Satan, parce que ye des fois pe amitransformaka lokola aza Nzambe, aza kosola na yo, mais nzoka après okomonaka kopesi réponse à mabe parce que aza ya yo te, parce que lumière na ténèbre bavandaka ensemble te. Lumière na ténèbre bavandaka ensemble te. Alors na ntango azoya Seigneur Jésus-Christ akolakisa yo déjà ke eza ye te, oyo Nzambe akolakisa yo déjà ke eza ye te, oyo eza Satan. Alors yango sengeli fale ke alobi ke l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Alors Nzambe atia maloba nyonso na monoko na biso mpona kodefendre, mpona kose défendre epa mongunia. Yango oyo alobi awa. Après
Après, le diable le transporta dans la ville sainte, le plaça sous les hôtes des temples et lui dit, si tu es le Fils de Dieu, jette-toi en bas. Quand il était écrit, il lui ordonnera des ordres à ses anges de ton sujet. Nzambe akotinda ba ange, akotinda ba ange pona baya ko ata amibwaki me Nzambe akotinda ba ange pona baya ko sauver. Apesaka ordre epa ange, epa ba ange. Il te portera sous les mains des pères qui ton pied ne hâte contre une pierre. Jésus lui dit, il était aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Alors, Satan même lui-même, ayebike Nzambe aza po ye Satan liboso avant babwaka ye na mokili oyo azalaki neti secrétaire kuna na likolo ye mpe azalaki ange Satan. Alors Seigneur Jésus ayebise que tu ne tenteras point ton Seigneur ton Dieu. Ça veut dire que azampe Nzambe na ye. Alors yango bana Nzambe et pas ya Satan. Satan aza na pouvoir moko te et pas ya mwana Nzambe. Soki amoni yo amoni pe Nzambe. Aza na pouvoir moko te. Awa liso aye koloba ke le diable le transforma sur la montagne des trésors et des trésors élevés, il lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire. Il lui dit, je te donnerai toutes ces choses si tu me prosternais et m'adorais. Bien aimé, mais des fois, oyo badoraka biloko mokili, badoraka banini bandaku, voiture, oyo badoraka biloko oyo ya mokili ko omoni banini bulamu oyo ya mokili oyo balingaka mingi kolakisa biloko ya mokili, kolakisa voiture, bandaku, banini wana ozoko adore Satan, bien aimé. Ozoko adore Satan, eza biloko ya Satan. Parce que parce que Satan a proposé que le monde oyo et pas le Seigneur Jésus-Christ. Satan a proposé que le monde oyo et pas le Seigneur Jésus-Christ. Seigneur Jésus-Christ a boya ki pona nini parce que ayebaki ke ye aza ya monde oyo te. Ye aza ya mokili oyo te. Ye aza na royaume na ye kuna na likolo. Aza na royaume na ye. Yango alobaki ke vous êtes du monde mais je suis pas du monde. Vous êtes du monde, moi je suis pas du monde. Mutu oyo alingaka biloko mokili oyo aza mutu a monde oyo. Mutu oyo amitungisaka teke un jour akokende epa ya Nzambe. Ye wana adoraka Satan. Biloko ya mokili oyo eza biloko neti ozoko adore Satan. Malamu ke ye moko Nzambe apesa yo. Tango akopesa yo me soko omitache na biloko yango. Omitache mingi par rapport Nzambe. Yango wana sikoyo ezalaka problème na Nzambe. Tango omitache mingi na biloko ya mokili par rapport ye moko Nzambe. Parce que pour la nini nalobaki ke mingi mingi bazoko milakisa ke bakoma ba star neti ba américain o ba bengaka le de soki no le de soki no le oyo ba star oyo ba pesaka bango ba tasse bosali banini ba réunion bosali banini ba fête. Après bazopesa bango ba médaille, bazopesa bango ba médaille, ba tasse wana o basalaka na tapis rouge o bayembelaka Satan o baza na tapis rouge bango wana o baza bato mokili oyo bayebi kutu banzambe te bayebi kaka Satan yango wana kodore Satan kozwa ba médaille yango yo salelaka Nzambe pona nini okende kozwa médaille pona nini okende kozwa médaille pona kokende nango wapi okende nango wapi ye moko Seigneur Jésus yende mukonzi yende le roi des rois yo zozwa ba nini ba médaille pona kokende nango wapi
yo moto oyembelaka nzambe, yo moto osalelaka nzambe, okokende na bamedaille yango wapi. Yango awa lobaki, awa lobi a proposé Seigneur Jésus-Christ, a proposé à lobi, à yebisi. Le diable les transprend encore sur, il lui dit, je te donnerai tous ces choses. Le diable les transporta encore sur une montagne très élevée. Il lui montre tout le royaume des mondes. Vous voyez bien aimé. Il lui montrait tous les royaumes du monde. Tous les alakisi mokili mobimba biloko nyonso na mokili mobimba. Alors bisoko fuka melinga na kopesa biloko nyonso na oya mokili oyo. Il lui montra tous les royaumes du monde. Il leur gloire, bien-aimé. Il lui dit, il leur gloire, Satan a proposé biloko mokili. A proposé mokili o nyonso na gloire na mokili oyo apesa soki Seigneur Jésus qui sa fuka meliye a proposé pona apesa biloko nyonso na mokili o bien aimé Seigneur ayebite ke ye moko Seigneur Jésus Christ ye moko kutu ye moto azalaka déjà tant bazo former monde oyo avant que tout monde oyo ezala formé ye moko azalaka déjà Seigneur Jésus Christ mais ye azo proposer ye monde oyo eza ya mabe, monde oyo eza na masumu, monde oyo eza na eza molili, monde oyo eza na molili. Azo proposer Seigneur Jésus-Christ. Seigneur Jésus-Christ a lobby, tu ne tenteras pas. Awa après a lobby, Seigneur Jésus a lobby. Il a proposé, je te donnerai toutes ces choses. Après Saint Jésus-Christ a dit, il lui dit, je te donnerai toutes ces choses si tu prosternes et m'adorer. Jésus lui dit, retire-toi, Satan, quand il est écrit, tu n'adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Tu n'adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Faut quoi adorer kaka nzambe, adorer nzambe na yo. Servir nzambe na yo. Faut qu'on servir nzambe te ko adorer nzambe. Yango kaka au Saint Jésus que ça lobaki. Alobi Satan longwa na vie na. Bien aimé, soki nazalaki na pouvoir te, soki nazalaki na makasi te, soki nazalaki na nzambe te, bien aimé. Parce qu'ayebaki nga. Ayebaki nga yango atindaki mutu pona aya pe kobundela nga. A part loboko na nga tango ekataki mutu ya nyoka wana. Ekataki mutu parce que ezalaki géant mulai. Bien aimé. Nayebaki te ke soki ezalaki nyoka po ezalaki visible. Après pasteur moko abaniko azotambola na nyoka ngo ezanga mutu na église. Azotambola na nyoka ngo. Nzambe alakisi nga tala batu oyo bundaki na bango. Ezalaki ba pasteur bazotambola na nyoka bakata mutu na église azolakisa ngo. Ba serviteur pe bazomona bien aimé. Il faut boye baka l'église oyo bokotaka. Faut botunaka Seigneur Jésus-Christ. Botunaka Nzambe. L'église mosusu eza l'église ya kokota te. Eza sika moko eza loge. Faut qu'on s'enseigne par Nzambe. Faut qu'on tourne Nzambe. Esika nini na koko kende. Esika oyo nazokende kotia makolo na ngai. Est-ce que eza ndako na yo? Bien aimé. Mokilo eza ya biso te. Mokilo eza ya bana Nzambe te. Mokilo eza ya bana Nzambe te. Bien aimé. Seigneur Jésus-Christ asengaki pa Nzambe. C'est pas père. Batela bana oyo, batela bana oyo olakisaki nga. Batela bango ponga pe na batelaki bango. Nazotika bango na maboko na yo. Prière asalaki pa Nzambe. Parce que bango baza ya monde te, ngape naza ya monde te. Bango pe baza ya monde te. Yango bazalaka na bataki. Batakaka bango. Mabonde le Saint Jésus que asalaki pa Nzambe. Yango bien aimé.
soki oza na bataki te oza nzambe te soki oza na bataki fo kosepela parce que oza ya nzambe oponama epai ya nzambe soki ozangi bataki fo komitungisa mpona nini batakaka nga te mpona nini nazala kaka bongo parce que okoki kozala ke na kati na yo eske oyebi ye moko Seigneur eske oyebi ye parce que ye alobaki parce que ye moko alobaki akosenga epai na nga akosenga epai na nga mpe nakorépondre parce que nakodélivre ye parce que ayebi nkombo na nga ndenge alobaki Seigneur Jésus parce que nakorépondre parce que ayebi nkombo na nga mpe nakodélivre ye yango bana nzambe fo koyeba esika nini okotia lokolo bandako nyonso eza ya nzambe te bandako mosusu eza loge yango fo koyeba me tobangaka te parce que toyebi ke nzambe aza na biso tobandaki koya nabandaki koteya te parce que nazalaki me biso tobondelaka mingi na ndako par rapport awa na nini na réseaux sociaux tobondelaka mingi eza teke soki toyete na réseaux sociaux ou bien tozosalela nzambe te tosalelaka nzambe koleka na ndako par rapport na réseaux sociaux yango bana nzambe esengeli fale kopusana lisusu epai ya nzambe esengeli fo kopusana lisusu epai ya nzambe awa lobi kali ordonnant des après aye koloba ke Jésus lui dit, retire-toi Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu, et tu lui serviras lui seul. Alors le diable lui laissa, et voici les anges viendront auprès de Jésus, et il lui servira, bien-aimé. Ba ange bato bayaki tango Satan Seigneur Jésus-Christ abengani Satan tango abengani Satan après alobi okofukamela kaka elobama na Bible okofukamela kaka ye moko nzambe na yo okofukamela ye kaka ye moko nzambe na yo pe tango Seigneur Jésus-Christ asilisi après Satan ake Satan ake après ba ange bayaki kopesa biloko ya kolia epai ya nzambe bien aimé eza esengo ya mingi eza esengo na ntango Seigneur aza na epai na yo eza esengo bien aimé nzambe aza malamu foko tosalela ye totika nzambe te poko pusana lisusu pembe na nzambe il faut que luka nzambe il faut que salela ye vraiment na busolo aza nzambe makambo o Seigneur Jésus makambo o Seigneur alakisaka biso na ntango toyaka na ntango toyaka koloba kopesaka ba vision wana makambo oyo Seigneur alakisaka tozala na bataki bien aimé me bataki tozalaka nango ata bazwa koatake biso me toyebi ke nzambe azali toyebi ke nzambe azali ye moko moto abatelaka biso ata bataki ata soki nini me nzambe azali yende mobateli bien aimé mosusu azali te yango fo tosepelaka ke toza na nzambe toza na elombe toza na pouvoir toza na makasi mpona combattre monguni eza ye moko Satan makeke aza na baagent na ye Satan
mais aza nzambe atikaka biso te. Toza na pouvoir, toza na makasi, tozalaka fier ya koservir Seigneur Jésus, tozalaka fier mpona kolanda ye, tozalaka fier mpona kozala bana na ye. Yango bana nzambe, mokili oyo eza nango vanité kebe vanité, mokili oyo nyonso ekotikala na mokili oyo. Seigneur Jésus Christ mpona nini ayebisaki Satan ke arépondaki Satan, mokili oyo eza ya ye te, jamais kokofukamela Satan, parce que mokili oyo eza ya ye te. Mpona propose ye mokili oyo, mokili oyo eza ya nzambe te. Nzambe ye moko aza na royaume na ye. Ayebisi badisciple, ayebisa badisciple, nga nake kobomisa, nake kobomisa place na royaume ya papa na nga. Ayebisaki badisciple bien-aimé. Yango tobangaka te, ata bitumba, ata bikakatano, moto abangisa biso te. Toyebi ke Seigneur azali, toza na pouvoir dans Seigneur Jésus-Christ, toza na pouvoir. Bien-aimé, bamoni serpent wana batindaki, serpent wana batindaki mpona aya konini kobomanga, me bamoni serpent na kati ye mutu ekatani, mutu ekatani, bakomi kotambusa ngo na kati église na bango, tala serpent mutu bakati ye mutu, serpent na bango batindaki na kati église bazolakisa. Ifo boyeba ata botindi ba serpent, ata bozoko poisonner à travers ya nini ya visite, yeba ngo ke nzamba azali, antidote na biso azali, antidote ya ba poison na biso esama kila Yesu Kristo. Seigneur Jésus Christ ye moko moto ayaka kolongola ba poison. Seigneur Jésus Christ ye moko moto ayaka ko délivrer biso, parce que poison wana oyo ezalaki serpent, batindaki serpent